Nogo soupe kimité. Kene kimité. Mutalika soit kimité. La loba ki boko pakata mbango. Ce qui est bon, c'est que les gens qui ont été attaqués, ils ont été attaqués héritiers. Oye, toye. Oye, na bokoko, okuta na pe na bokoko, et puis ngape mutu na bandaki bokoko yango. Hein? Nga mutu na bandaki bokoko, pour na molili déjà, et si balaksa ki nga ete, bokoko moko ninge ya. Kwis de poule, yebi sanga yi, aspeni niyo yaka na ngotango yaka na quartier la terre. Oyaka salite. Hein? Oyaka salite. Hein? Oyaka salite. Oya suente. Confiance sokoli à la veille. Lelo ke na Angola. Noli tambu. Nazo ya nanon na silisi na nolite. Noli vous avez regretté. Monseigne Nzamba kena go beze stade. A sepeli pe na bokonzi wana. Baza ensemble. Balie batu na stade. Batu bakufi. Tolo bato lo bate. Vous blague avec les gens. Nazo zela bino. Nazo zela bino. Bino lokola bo simba l'état na maboko. Bino lokola bo simba magistrature na maboko. Bo simba makambu nyonso ba avocat na maboko. Nazo zela bino. Boya ko kanga. Boya ko kanga ba tuba fimba ba erni. Quiz de poulet la nanga bien. Oye na télévision, o sali mabete po TV za po na mutu nyonso. Muta ko pe ki so za te or le kan émission. Oba na koloba n'importe quoi. Yaya. Osali ki nduma na ngola makasi. Osawa pi mate boche. Ah? Osali ki nduma na ngola makasi. Ah? Pona nini otangi mibalo yo sali na bako ki nduma na kona ngola te. Ah? Pona nini otangi quiz de poulet. Pona nini otangi bakongwa mibali oyo sali na bako ki nduma na ngola te. Muto yo moni ya koya ko salir komu neza ko fiolomide. Ah? Muto yo moni ya ko salir komu neza ko fiolomide. Mais ma sœur to tika ba bêtise ko. Awa na Kinshasa. O sali ki nduma na ba fazer. Ah? Awa na Kinshasa o sali ki nduma na ba fazer. Oke ko bata manangola. Eza la moko ya ba arme na yo. Ya ko luko salir komu a ko fiolomide. Loko la noli tamu. Oke ne ko yamba enchel. Ah, ok, ne koya ma cheli moko azo sala ki nduma makasi na Angola. Ah, noli. Noli pardon. Oh non, di mate ke sala ki yo. Na ebite. Komwa le sage ko banda lelo. Eze sou le sage te komi noli bêtise. Ah, noli ba bêtise. Ah? Na longoli e noli le sage e komi noli bêtise. Noli tabu mo konja bêtise. Un professionnel. Ako koyamba mutu na ba kalite wana te. Et puis azali susu mwasi oyo azakane su n'impartite na monde ba danseuse. Ah? Ye kwis de poule na monde ba danseuse azakane su n'impartite. Ako mane kaka sikse na ye vandi samika na monde ba chel. Ah? Sikse ya kwis de poule vandi samika ka na monde na bango ya ba chel. Sikse na ye vandi wana. Siko yo ye na ye oye ko songi sa ye kaka na tamo kwa muke pona koluka go salir kombo a kofi. Mopao, vanda kimia. Wana mi pepa bana miki, ese leki. Ken Mbuta. Ken Mbuta. Aidor, Alexi Wechi. Bo vanda lisus. Soli bo vandi, ba kofi fi, ba kofi yet. Ba ugolua, ba uengemani. Bo benga nga, bo bele langa yi. Wapi bo koko. Wapi bo koko. Bo bele langa yi. Anani. Tala Yoka Tala Modo Nazo pesa modo de na minito yo. Ba kofi fi ba kofi yet. Ba wenge mani ba wenge nyoso. So ki bo monika ka batu analize. Ko banana Ken Valdi Mombaya. Oh nani Oyo Mutalikasu Alexi Wechi Aidor. So ko monika ba vandi. Ba ningi ba banda analize. Po baza batabu zoba. Bangona analisi bayela ka mutu moko. Ah? Bangona analisi bayela okumisa mutu moko. Jésus-Christ batoyo bateka ka eza bato baliaka na ba milaka na ye. Kofi Olomide. Omoni ba journaliste ninga bazo teka yo. Kofi Olomide. Omoni ba journaliste ninga bazo salir komo na yo. Ce sont des journalistes o Kofi apesa confiance o bazalaka tout autour pe mena Kofi o Kofi azalaka kimia. Soki afani na bango nzoka baza batu o bazo trahir Kofi na mukolo alelo amboyo soki penza Kofi Olomide ko yoka
Et c'est ma cambo confie à Gota Lango. Ok. À Gota la botine la. Ok. Botine de la. Confie au nom idée. Oyamba Aïdor nanda kunayo. Le nom ça trahir pour na Aïdor Bokwala. Oyamba Ken Piana. Oyamba Kabango très à l'aise. Na mon fleuri. Mon fleuri on a na kota kana difficulté. Bato yo pesa ka confiance. Na mon fleuri Ken Piana. Le nom. Kaka bango batu bazo trahir bazo sakana na yo bazo finga komo na yo d'une manière impossible. Ya mona ebi saki kofi oyé toyé. Tanikasu baza parmi bato yo bayoki si kombo ya Kofi Olomide Sony. Nazaga mwana na yo président. Eh ça pour la té, té longola que moi la Kofi. Longola que on m'a tant que journaliste. OK. Ou bien ma personne comme mususu balo la journaliste. Presque mon article qu'on révèle que non, on a un fanatique à mon tout, et ça m'a un genre. Diabolisation et l'ongwe pa bano Kofi Aboti. Diabolisation et l'ongwe pa bano Kofi Aboti. Et kotiti na ba journaliste. Osomona degré à diabolisation. Kofi faut être très prudent. Évitez tant que vous voyez qui yamba yambate. Mon fleur est à place au kota n'importe qui te. Talabazo kota bazo bimatala bouzo balelo oyo. Banda Kofi a ken États-Unis. Kanga mutrazo buna bitumba Kofi Olomide. Banda Kofi a ken États-Unis. Kanga mutrazo buna bitumba Kofi Olomide. Bato bako bundela o papa goye ba bisika bako utate. Parole à l'amour. Femme, c'est déjà disponible. Avec Kofi Olomide, Sanos, l'album légendaire. Tu es mon amour, tu es la plus belle partie de ma vie. Bolingolo et recréé et commis en espace sur la planète Mars. De Balokinga. Yoka Quadra. C'est moi, Kofi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais, et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru. Je sais que vous me croyez. Oeza 12D. Oeza 13. Neo Tam Tam Nde. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Boss Yamoka. Jack Pemba, Belade, Inoel Ngoya, Carissa, Eloti, Carissa, Boutique Aloha, Nathalie Bumba. Aïe! Bana
poto. Bane à Paris, bane à Mokil Mobimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oh yeah, yeah, les sous na makambu ya sika. C'est-à-dire que, awa, ba fandi sa akei na niveau ya deux fois T. Surtout que, bazali na ba service ya elengi. Awa, soro koti. Bazali na plus de 80 places assises. Mais, côté ya bilubu, enga ye. Awa, ba fandi sa spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'Africain. To européen. Kasi, pona ba congolais. Fanda na onye po awa. Oko liye po kukata moussapi. Yo mouton gosa sa fête et anniversaire. Baptême, mariage, conférence, to renyo mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolo tu. Joli kitoko na service ya kalite. Pona bilubu elamba maka awa. Yo mouton lingo sala emporte. Ndengo sali commande. Kaka sikoyo sikoyo. Balambe liyo. Mbalamoko mbalamoko. Pe oziango za mubimba. Restaurant chez Djonga. Ezo fongoma tous les jours. Du lundi au dimanche. 7 jours sur 7. A partir ya 8h ngingo. Oza mubimba. Oyo, adresse nengo. Ezo amina 4e rue. François, Villon, 94, 230, Cachan. Pona bato. Oyo, wengbo sala. Commande. To réservation. Oko yoko benga na numéro ya téléphone. Oyo. Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. La Congolie. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djonga. Chez Djonga. Restaurant chez Djonga. Yangonde Fandesi Biloubutu. Awa, Nakati à Paris, Pena Mokil Mobimba. Et Okan. Namoni, musicien Moko Yambo Kanabiso, a décoré les sous-sous. Oh, a komi prince. Oh, a komi chef coutumier. Namona ki batwe belé, batondi wana. Namona ba musicien chrétien, namona na ba pasteur. Nego comprendre que na mboka na biso, ba musicien chrétien belé succès ila ba ce sont des aventuriers. Ah! Nego comprendre que ba musicien chrétien ne belé succès ila bango baza ba aventuriers. Mathieu Bonché. Obona nyonso to kosala. Babylon contre ton Simba. Bao nyo so oso mona. Et c'est le côté. Succès. Honneur. Le koumou. Et c'est le tout panza. Et pas bato mokilité. Et c'est le tout sué panza. Oso mona. Chance. Bokonzi o yazui. Et c'est ya province na bango. Ya bato mouna kwa mboka na bango. Ya ekolo na bango. Soki ezala ki ya Congo mobimba. Ah, ton nga ki to telema. Ah, ton nga ki to telema. Mabele nga ki baluka. Olwa bo sepela. Ba yini nga baluka kanini. Ba golwa bo zala kimia. Bo banga na binwe lo kote. Na zawana. Na panzi bango nyo so monite. Un contre cent, un contre tous. Ye mutakala na kolo. Na soki na yoki kaka bana wana ya analyse. Kanga bien, kanga partout bien. Soki na yoki bana wana ya analyse. Ken Mbuta. Aidor, Alexis Wechi. Mwana nani? Oya zakaloka mwa kimia lokwa serie menzo kato timbeli nani? Mumbaya. Ata emission mutakala na kosala. Na kosala emission même mutakala. Na kosala emission même mutakala. Batu bazo soutenir héritier na motema moko pona nini? Bazo tala ye na dimension ya vie sociale ya kovana na batu. Héritier wata goga ni moto na tembe ko landisa ma vie sociale na ninga kovana na batu na ninga ko se comporter. Na ebisi bana République ya Congo boye. Bana ba commune ni so tous les 24 communes. Ozana makala. Ozana bumbu. Oza ona nansele maluku kimbanteke ngai moko mutu na autorisé bino na autorisé bino nyoso le 25 décembre biso nyoso na stade de Marti pona ko fêter fête ya Noël ngiama mobala mampata pe ko busa na te mutu nyoso sengeli ome ma chapeau no ya Père Noël wana mododre ona sue pa ya koga nerite wata mutu na te ko busa na te. On a ta chapeau no ya Père Noël. Et puis, nenge na zolo baboye. Baboti, boti na bana. Mwana moka ko limwa te. Ah? Baboti, boti na bana na bino na stadi. Mwana moka ko limwa te.
changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bole la kitro, oh, et si ka ya bino moko ezali te boye bake, Djonga zuli bino solution. Azu, et si ka ya yemoko ya kofandi sa idéologie, et si ka oyo ba kongole tout, ba kobanda ko ya ko koutana, nandenge ya defwate. Chez Djonga de, chez Djonga de, awa, boko kouta, biloko nyonso bolinga ka ya kotumba, loko la ntaba ya kitoko pe lengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Et sengali ko ye bake, chez Djonga de, ba fongola ka ko banda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka kase moko, chez Djonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance lala ka awa nandenge ya defwate. Chaque vendredi, boba na kozwa Suzuki Luzub 4x4. Yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda kozalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya defwate na ba kunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka bisanga, ndebo kozwa les grands chanteurs. Emel alias de Mingongo, yende muta ko ndo ko palola awa, boko sentir betoué ba ou différence yena. Tele mona nami yanani che Djonga de malolo. Oui frère Babi Djonga la Congolia futur hein on te reçoit la 50 boîte le tata king che Djonga masque. Soki olingo sala ba réservation, obengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko. Chez Djonga de, yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Soyez bénis au nom de Jésus. Écoutez ce petit message, c'est votre frère Père Kondé Israël. Dieu nous a recommandé de prier pendant 100 jours. Nous avons déjà débuté nos 100 jours de prière. C'est dimanche 20 novembre. Nous totalisons 60 jours de jeûne et prière. Écoute ma sœur, mon frère. Les Égyptiens que vous voyez, vous ne les verrez plus jamais. La maladie qui vous dérange là, ça dérangeait toute la nuit. Vous ne le verrez plus jamais. Le problème qui vous ont dérangé toute la nuit, vous ne le verrez plus jamais. Blocage, malédiction. Maladie incurable. Je crois à ce Dieu-là qui guérit de toutes sortes de maladies. Je crois à ce Dieu-là qui délivre de toutes sortes d'esprits. Ne ratez pas ce dimanche. Nous sommes à Saint-Denis, 9 rue de la Poterie. À partir de 15h15, nous débutons les services. Venez nombreux, nous allons prier. Voilà l'itinéraire. À partir de la gare de Saint-Denis, vous prenez T8, direction Épinay-sur-Seine. Vous descendez à la deuxième arrêt, Delaunay-Belleville. Venez nombreux, nous allons prier. Ce Dieu-là est capable de changer ton histoire. Voilà mon numéro de contact. 07 66 27 40 02. C'est dimanche. Ne ratez pas. C'est dimanche 20, 60e jour. Ne ratez pas, ne ratez pas. Quelque chose va se passer. Merci. Soyez le bienvenu. Merci. L'actualité dominée, mesdames et messieurs, par la sortie officielle de notre artiste et musicien Koffi Olomide. Le 25 novembre, Bissot tout Rosela, l'album Oye Zela, l'album le plus entendu, légende avec l'ambassadeur Koffi Olomide, mesdames et messieurs. Mathieu Bonche face à Pasteur Lité Yakanda, je ne sais pas, Pasteur m'a appelé sous la pluie, donc Naibita Ego Lobanini, Neboromona, place Otorosa, l'émission, et a décoré. Passer à l'obaga komi fumu, à l'obaga zubo konzi, je ne sais pas. Message ni na yelibiso, na yelibike TV Zamoro me batte belé. Désormais, votre émission PC la plus, et zo talama, na nenga go saranate, na pesi merci, na bandego nyoso batala rabiso. Merci beaucoup, libanga liboso ya nani, libanga liboso, ya trésor mouchi. Trésor mouchi, fondation mouchi, na pesi obambo te belé. Et merci beaucoup à Alain Vizor. Gaz na gaz azota la biso. Respect beaucoup à Yuyu Kabwiku depuis Paris. Merci à Kingston Sono le boss. Nazota le nazo sa l'émission le lona katia de sa et sept. Bana poto. Poko bata ma eleki. Bako luka lokalité ya kanda na ebite. Tosa la émission wa pinde boko mona. Moutou keza décoré.
na bokonzia mboka na pouvoir. Donc on va parler avec lui bientôt là. Merci à Yuyu Kabwiku, merci à bienvenue Vangasele, Yao Diloma Mpuya, merci à vous, merci beaucoup à Kingston Sono le boss, Marichal Souveillé Satala Rabiso et na bosanité bandeko nyoso balingara Mathieu Bonché. Merci beaucoup à le cerveau bleu Peter Kazadi, très très intelligent, très très fort Peter Kazadi. Merci à maître Paul Djunga Bambo Tebele, merci aussi à maître Kazil, ba maître Balingara émission Mingi. Merci à maître Serge Mundu, notre espoir à Rotala Biso, maître Serge Mundu, espoir à Bana Massina, Bana Ntsele, Bana Gimbanteke, Bana Maluku, Bana Njili, espoir à Zapa maître Serge Mundu, na Pesio, Bambo Tebele, merci beaucoup, na Roi Bilamba, depuis Luanda, Boni Boni Basangoya. Kingston Sono, boni boni basango, ya DJ Gloire balobi, fête ya bati ya TikTok, tozalana bientôt là na Angola avec DJ Gloire. Merci à Mandela Weston, akotala biso, bambote belé Mandela Weston, na bosanite ba master tout, balingaka, Mathieu Bonché, lité ya kanda yela, mais pasteur a komi na bali kukuma, kibo konze, pesye makambwe belé, nere toro sola, boyaza pembe na ngayi. Viens dans la Muzinga, au Lingara Boye, ya mère Lili Pousse. Et sans oublier, bon séjour à Kinshasa, à mon vieux De Gaulle Mata, Sam Kunku le nécessaire. Namale la de Londres le champion, l'ité à Kanambote Nayo. Mbote Mokonti, Mokonti. Mbote Mathieu Bonché, Mbote na balandi nyonso oba pesinga confiance. Mbote na bande konabiso nyonso ba congolais oba zali banda mboka, surtout na diaspora. Merci na ba combattant nyonso oboza partout na monde entier obo pesinga confiance bolobite lité akanda yondo zawana pona bitumba ya mboka pe pona bitumba ya ba o nyonso ba respectaka ba touté. Merci na ba église nyonso ya république ya Congo tope ba congolais obaza ko évoluer libanda. Mathieu Bonché na lingoza la vraiment concentré na eloko na wana ya a na linga kango makasi za la pena très prudent ko ratenga tane loko moko te ya a na linga kango makasi na yo kata mo sona très bien tata pambola yo Mathieu Bonché obongise mission hein eloko wana zo pesa kitoko ba twazo benga pona yango. Merci na tous les amis de Pasteur Lité à Kanani na lobaka frappe na le frappe na retour na mboka o Congo. Mutako kosanga na mona ka ete. Ezana ba bebele ba ya po ba diminue ngai. Po ba kitisa ngai. Po ba silisa nga impact. Po na sila succès na ngai e kabwana. Mena ebi saki bino na lobi o bozo touché na merita ba kombo ebele oyo nkolo apesa ngai. Na merita kozala mutakala na nkolo. Avant le lona bundisa ba yuma oya ba analyse wana déjà ici na mi pesaka déjà kombo ya un contre 100 utakala yamboete Mathieu Bonché tika téléphone distraction pardon tika téléphone OK to kobeta mabanga oyebita to koma kan étape mabanga ko benda distraction te poese mission ba bazo zelango lokola match ya leopard bazo zelango lokola coupe du monde. Depuis le début, tu vas se mettre un téléphone. Chef coutumier, le grand homme de Dieu, Oza Wapi. Tomoni va décorer, toi, on a ma camoti chef coutumier. Bimali Soussou. Mathieu Bonché. Religion nini ya Congo nga na sambelite. Religion nini ya Congo nga na sambelite. Na sambela na Islam. Na sambela na Kimbangi. Na sambela na Islam, na sambela na Kimbangiste. Na sambela na Katoliki. Na sambela na Beglisi nyonsu ya Republiki ya Congo. Na kename miti ko sambela na Eglise ya Mitakala. Na yebi sorti nyonsu ya Mitakala ya Mboka. Mathieu Bonché. Ta utozo sambela. Mutu nyonsu ya lomoli elamba. Oza la mama, oza la papa. Keni na debonom. Soko leki maya njilo tuni wape sike za lake gliza mitakala to sambela wana na kati. C'est à dire na mboka oyu
Mouta poko yana lo yengete abangi sangayi. Yangone ebi saki bino. Nako laki sabino ke, ngana sa moutwa bitoto. Na ebi saki bino boye. Nako sangi sabo koko. Nako sangi sabo nzambe. Nako sangi sabo kruwa. Nako salango bitoto na mboka oyo. Pobo sentir somo na ngayi. Pobo sentir ke, Moutakala nankolo oyo, un contre sans frappe na le frappe na retour. Aza moutou ako sakane la te. Ndozo mouna lelo ba fami ba zo pesa nga confiance. Ba misise ba zo pesa nga confiance. Ba toa nenge na nenge ba zo pesa nga confiance. Matye bon che tata pambola yo. Na ebi saki ba ngobo ye. Obo chaka na prison. Eza lite ya kande ya kala. Me lite ya kande ya lelo. Soko chaye na prison. Oluki makambu na chef de l'état. Oluki makambu na chef de l'état. Oluki makambu na fachi beto mukwa tombolo. Toza batu ya kochaka na boloko pamba pamba te. Nyonso oyo bo banga kanda na ngayi. Mon frère na zoebi sa yo, mon frère ma sœur, banga kanda na ngayi. Soki na siliki lelo. Atomoni inane leki, demwe leki. Nago préparer réaction go salama na kota prison après une année de mi baction o et salami ya mabe na ebisi binonga lobe moni baction oyo et salami po bo chakanga na prison bo permettant na lala na prison na sola nyei ko sumba une fois na journée ko nyokwama na ebisa ki binobo ko sibir conséquence na ebisa ka binobo ko sibir conséquence yango ba uti ko sibira ngo kala merci na Younush. Younish Banze la fleur du jour. En tout cas, à fort. Younish à la fort. Younish Banze la fleur du jour. À la fort, à la fort. Dans la boutique d'habillement na kata ya Belgique. Atambola na Western na Monegam na Ria. Dans la Western na kata boutique poto komi ba perro da ba fedi. Même bilobelo ni onyoso na solo ba ana uze la ba Western na bino. Ozomona musala nyoso na zo sala ya bilobela oyo. Suka na ngona zo zela wa Western. Younish. La fleur du jour. Na soye na maboko a sele yo scram. Faut que zala reconnaissant. Tango na utaka poto na eko zonga na leli. Ah nzambe. Na zongi lisu na mboko yo. La fleur du jour. Younish Banza kureko kangamote mate. Yende moto a konsolanga. Ti mukolo a lelo. Kimia o na zanango. Aza parmi. Mwana mwasi oyo. Tata mwasi abana Younish Banze la fleur du jour. Yo yebinga suki nazo ganga kombo wa mutubwe. Eske ngako lieza la tena ganga? Nako ganga. Te suki nazo ganga kombo wa mutubwe. Seke na lie si na meli. Younish Banze la fleur du jour. Ozana katia Belgique. Boutique za moko. Banze full service. So komi wana okozala jamais desi. Okosoma kako oto. Soma kana katia boutique. Yako lia. Boutique d'habillement pe ezali kaka na kati wana ya Banze full service na kati ya Younish Banze la fleur du jour kaka wana na kati ya Younish Banze la fleur du jour Banze full service okuta rien na kati okuta Instagram Instagram Monogram na kati Western na kati ozamo bimba pona ko sala ba transfert et pa bande ko na yo bino me bovana kana Belgique botuna boutique Younish Banze la fleur du jour Banze full service na kati ya Belgique na sima kambo merci soki na telemi boye makasi boye grâce ya bokoko ya sika bonganga ya sika kisi ya sika maison kitam si Pablo Kitambala yango la sika maison kitam si Pablo Kitambala maison kitam si Pablo Kitambala maison kitam si Pablo Kitambala la e makasi wana za mutu na kati ya batu merci na eme ponda dollar boss tata pambolo bisika biswa tozela na liete okolia okolia ngana ukolia pe gas na gas gas na gas alesi ngayi gas na gas l'invisor tata pambolo l'invisor na pesi e bambote mutu moko mutu ya malamu Marga peki sa ginga lo bitena linga ba komo na ngetanga na tena makambo wana l'invisor limbisa vraiment papa na tangi kaka pa mezi de prudence ndenge zalaka merci na héritier pa ka 7500 giga pese loko ozwa el loko merci na maître Patrick Mpiana tata pambolo bisika bizwa miyo merci na ba oyanga nyoso tous les combattants ya monde entier
tata pambola bino bo pesa nga confiance c'est le scam ça lobaki oyé toyé oyé na bokoko okuta na pena bokoko et puis ngape mutu na bandaki bokoko yango ah nga mutu na bandaki bokoko pona molili déjà et si balaksaki nga ete bokoko moko ninge ya mais banana bokoko potango bango bakoya bazala ba premier te yondo zala toujours premier poyondo zo konza na république ya Congo mobimba merci Mathieu Bonche tata pambola yo. Voilà, merci beaucoup bandeko baza ebele bazo tala biso. Toza na émission PC la plus plus bandeko ebele ba sepelaka. To robandana na 6e du jour du Yakanda na ebike. Ce soir fête ya TikTok bientôt là avec notre frère DJ Gloire MP4 en Angola, toza lawana fête ya bandeko tout ya TikTok roi bilamba. Makambo Mandela Weston oyebi makambo yo bien bonheur lui yeye. Merci beaucoup. Lité Yakanda totali ndeko na biso litambu. Lelo yo ayambi mwana na biso ndeko na biso cuisse de poulet donc ba samusi ambassadeur Koffi Olomide à travers cette émission mwana wana lobi n'importe quoi ba bêtise a marqué Koffi Olomide yo loba ki soki ba fingi wenge soki ba manquer quartier latin soki ba manquer ba musicien ba gaulois yo roya message yo loba pona wana na merci d'abord Mathieu Bonché ezaka ka ninge ba lobaka ete O bandeli ko informe ngayi na talaki deja na internet yango na benga kiyo na lobi Mathieu Bonché yaka rapide yaka na moni ba nimba salir o yangai Koffi Olomide mopa o mokonzi Double King ezalaka bongo Double King hein Double King Double King Double King ba nimba salir Double King Double King na ebisa kiyo vana na yo kimia papa ngayi Musala o nzamba pesinga na sala na minute oyo bofuta na bino ngaite Double King Koffi Olomide na sala po samboko na ite menzambe lokola tininga na défendre bino na ko défendre yo tina suka Mathieu Bonché landa biloko na zolo ba bien trouble moko e koti na minute ona mboka ona ko papole la ngo penza batu bebe surtout l'église c'est bien moi un contre sang nako beta batolo lengo na papolo na nyati yo na kwesi yo okota to hôpital e bale kauki bambisi aminene babimi vima na soko vima na pasuka soko pasuka ogo sale lo kote d'abord na pesina nou Koffi Olomide ye moko bisike zwa miye kuna en États-Unis nenga zo sala tour ya Amérique nenga zo beta ba concert ne zo sala ba plein Nenge batu bazo kota bazo futa ba billet bazo somba ba billet na bango na âge à 66 ans tozo mona succès likolo a succès Koffi Olomide merci pour na ko sepeli ça pe pour na ko défendre drapeau ya république ya Congo na biso eloko esalinga pasi Koffi Olomide pardon bande ko botinde la Koffi Olomide message oyo Mathieu Bonché zala pena connecter na ngai zala connecter na ngai zala connecter na ngai oh sala ka no be mission mais zala ko be mission nyo sauté en un minute na zo loka na zo tambusa mana be esprit na zo tambusa mana esprit ya nzambe pour mutu atombola ka bato za nzambe mutu apesa ka succès za nzambe nzambe mutu asala biso to sala na Double King nzambe mutu apesa biso Koffi Olomide nzambe mutu apesa biso quadra photo battre la ye landa Mathieu Bonché et loko na eko constater ces derniers temps parmi ba journalistes Oba yama na Montfleury bango batu bazo trahi Koffi. Oyo Koffi a pesa confiance parmi ba journalistes. Na ebite makambo yo. Soki penza Koffi Olomide ko yoka. Ese makambo Koffi a kotala ngo. Okay. A kotala botindela yo. Okay. Botindela yo. Koffi Olomide. Oyama Aidor na ndaku na yo. Lelo sa trahir pona Aidor bokwala. Oyamba Ken Piana, oyamba kabango très à l'aise na Montfleury. Montfleury nga na kota kana difficulté. Bato yo pesa ka confiance na Montfleury Ken Piana. Lelo kaka bango batu bazo trahir ki bazo sakana na yo, bazo finga kombo na yo d'une manière impossible. Yango na yebi saki Koffi oyé toyé. Talikasu baza parmi bato yo bayoki si kombo ya Koffi Olomide Sony.
lelo oyo noli tambu ezaka tambu noli tambu soki noli tambu tambu kofio lo mida koma kana poto oko remarquer emission liboso oya sala kana Europe asala kana noli lelo neko découvrir que vidéo moko ebimaka elinga ke salir kombo a Kofi na cadre ya ko féliciter bana na eninga ba bini ba danseuse ba musicien ninga ba usa musala muto filma vidéo wana za noli tambo po a salir kaka image ya Kofi Olomide hein po a salir kaka image ya Kofi Olomide omoni ba biloko ebele na baneko tela ngona misu ya utilisation batu ba baneko utiliser nga batu ba analyse basa ko utiliser nga ipona salir kombo a Kofi mais lelo na ko vona na réfléchir nga lobité Kofi azamu tako sakana yete. Namoni noli tambu ake na Angola ake koyamba mwana mwasi ona kombo ya cuisse de poulet. Cuisse de poulet pardon, botine de la cuisse de poulet message. Nazala kalole mon mabe nazala kalole mon kele. Soki na bina banda koloba ah cuisse de poulet na kolelisa yo na famille na yo mobimba. Cuisse de poulet devant Kofi oza salité. Ozan kele makasi. Kofi ako kena yo wapi. Kofi Olomide. Bato ebele ba ya salite pa Kofi Olomide. Tozo ba foto a kala. O ba ye pa ya Kofi. Tozo na ba foto a lelo. Ogo senti ke. Aza papa oyo. Aza musicien oyo. Alingaka salite te pembe na ye. Kuis de poule ye bi sanga yi. Aspeni niyo yaka na ngotango yaka na kante la ter. Oyaka salite. Ha? Oyaka salite. Ha? Oyaka salite. Oya suente. Kofi a soko liwa lave yo. Lelo ke na Angola. Noli tambu. Nazo ya nano na silisi na noli te. Noli vous avez regretté. Et puis nga ipe depuis kala. Nazala ka na conviction a noli te na Congo. Ah? Neko comprendre lelo. Ya de faux journalistes. Neti ba noli tambu. Ah? Neko comprendre lelo. Ya le faux journalistes. Neti de noli tambu. Mais qu'on constate le lot, Mombaya, c'est un faux journaliste. Ah! Mais qu'on constate le lot, Mombaya, c'est un faux journaliste. Bafande la kabalo belara moutou moko. Babosani babola mouya bato, ba salipo na République ya Congo. Cuisse de poulet, la nana bien. Oye na télévision, o salima bete, po te fe zapo na moutou nyoso. Muta ko pekiso azate or le kan émission o bana ko ba n'importe quoi yaya o sali ki nduma na ngola makasi o sawa pi Mathieu Bonché ah o sali ki nduma na ngola makasi ah pona nini o tangi mibalo yo sali na ba ki nduma na ko na ngola te ah pona nini o tangi cuisse de poulet pona nini o tangi ba kombwa mibali oyo sali na ba ki nduma na ngola te Muto yo moni ya kwa salir komu neza Kofi Olomide. Ah? Muto yo moni ya kwa salir komu neza Kofi Olomide. Me ma ser to tika ba betize ko. Awa na Kinshasa. O sali kinduma na ba fazer. Ah? Awa na Kinshasa. O sali kinduma na ba fazer. O keko bata manangola. Eza la moko ya ba arme na yo. Ya kwa luko salir komu wa Kofi Olomide. Cuisse de poulet. Fete attention. Soko zongeli angoli susu ma ser. Na kwa yako tanda siko salite nona miso wa bato. Eko mini nyango. Pona nini bino bo komi soki bo vandi bo vandi bo vandi bo yako salir. Tala. Bato nyo so bazo lukabala lisa mutua Kofi Olomide na mabele. Boko kokate. Ah! Bato nyo so bazo lukabala lisa kombo wa Kofi Olomide na mabele. Boko kokate. Zuwa wane za nini. Na hebi na zui bafuti. Bayoki album na biso legende nge bima. Le 25. Le 25 oyo novembre oyo. Bako fifi, bako fieti nyonso. Bako fifi, bako fieti nyonso. Bobu kanate, evite distraction. Bako fifi, bako fieti nyonso. Evite distraction. Jésus Christ, bato yo. Bate kaka eza bato, ba liya kana eba mila kana ye. Kofi Olomide. Omoni ba journaliste nenge bazo teka yo. Kofi Olomide. Omoni ba journaliste nenge bazo salir komo na yo. Ce sont des journalistes. Oh, Kofi a pesa confiance. Oh, bazalaka tout autour pemena Kofi. Oh, Kofi azalaka kimia.
soki afani na bango nzoka baza batu o bazo trahir Kofi na mukolo alelo ezo sala pasi. Est-ce que un grand homme, un grand journaliste est considéré lokola noli tamu okende ko yamba un tiel ah okende ko yamba tieli moko azo sala ki ndumba makasi na ngola pona kaka bo sala émission bo salir kombo Kofi noli oza conscient. Noli oza conscient. Osa conscient po un légende, légendaire, le patron de la rumba congolaise, numéro 1 ya musique ya Congo. Kofi Olomide, na âge à 66 ans, succès Nicolas succès. Ah Noli, Noli pardon. On a dit maté gezala kiyo. Na ebité. Comme moi le sage ko banda lelo. Et c'est sous les sages, il t'a commis Noli bêtise. Ah? Noli ba bêtise. Ah? Na longolie Noli les sages. Et commis Noli bêtise. Noli tabou mokondia bêtise. Un professionnel. A quoi yamba moutou na ba qualité wanate. Et puis, azali sous moi si oyo. Azarane sous n'impartite na monde ba danseuse. Ah? Ye kouis de poulet na monde ba danseuse. Azarane sous n'impartite. A comment est-ce que le succès n'a pas vendu sa mika na monde à Bachel? Ah? Succès y a cuisse de poulet vendu sa mika na monde na bango ya Bachel. Succès n'a pas vendu wana. Si go yo yé na yé, oye ko zongi sa yé kaka, na tamo kwa mouke pona koluka go salir kombo a Kofi. Mopao, vanda kimia. Wana mi pepaba na miki, ese leki. Vanda kimia papa, continue moussala na yo na Etats-Unis, beta ba concert, continue ba plein. Ngai na zo zela yo na pambola o lisusu po kende liboso. Ah! Te omi yembela. Boko koka mo pa o te o. Boko koka mo pa o te o. 119 fois diabolose. Oso mona, diabolisation elongwe pa bano Kofi aboti. Ah! Diabolisation elongwe pa bano Kofi aboti. E kotiti na ba journaliste. Oso mona degré ya diabolisation. Kofi faut être très prudent. Évitez tant que vous avez qui yamba yambate. Mon flairé sa place au côté à n'importe qui. Talabazo, côté à bazo bima, talabuzo balelo oyo. Banda Kofi ak en Etats-Unis. Kanga moutrazo bunabitumba Kofi Olomide. Ah? Banda Kofi ak en Etats-Unis. Kanga moutrazo bunabitumba Kofi Olomide. Bato bago bundela o papo goye babisika bako utate. Bato ba analyse oyo. Mathieu Bonché, Bosuki wapi, Bosuki wapi. Ah? Boko pakatambang. Ah? Boko pakatambang. Ah? Ken Mbuta. Ken Mbuta. Aidor. Alexi Wechi. Bofanda lisus. Soki bofandi, ba Kofi fi, ba Kofi yet. Ba ugolua, ba uengemani. Bobe nga nga, bobele la nga hii. Wapi bokoko. Wapi bokoko. Bobele la nga hii. Anani. Tala. Yoka. Tala modo. Nazo pesa modo de na minute oyo. Ba Kofi fi ba Kofi yet. Ba wenge mani ba wenge nyonso. Soki bo monika ka batu analyse. Ko banana Ken, Valdi, Mombaya. Oh nani? Oyo Mutalikasu, Alexi Wechi, Aidor, soko monika ba vandi. Ba ningi ba banda analyse. Po baza batabuzoba, bangona analizi, bayela waka mutu moko. Ah? Bangona analizi, bayela waka kumisa mutu moko. Ah? Bangona analizi, bayela waka kumisa mutu moko. Bazobo sanabola munyoso, ya ba mizisye, oba fongola nzela. Talande ti Kofi Olomide. Combien de Koran? Combien de trophées? Combien de disques d'or? Non, mon ami, c'est quoi qui s'en da? Chef, ma mère m'a basé l'en a qui s'y passe, qui m'a dit le marato sur la piste. Omoni oyo, signalis suppositoire. Oyo, signalis comprimé. On a ba hémorroïde. Voilà. Omoni désostimil oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse.
et qu'on aide ma casse. Mais Borex, ce qu'on s'est traitement nions tout. Il y a hémorroïdes. N'est-ce qu'on a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a papa. Ce qui est bon, on mesure ma centimètre avant qu'on a dit pour qu'on a dit ça, on mesure les sous on commence à boxe, toujours champion. On comprend. La question nationale qui est sur on consomme si comme on soutient le Congo, quand on a un laboratoire, mais à missile. Et puis, et salami n'a pas zété à Congo. Banzete kaka ya Congo. Banzete mon soutien. Ya Congo nde. Maman a kosi. Il est pas trop kosi. Wana na kununga. Et qui borès oyo. Moubaï langa sa il a borès oyo. Soko na borès o te. Mais moubaï langa. Tout le nezo ma ya boutibé. O mouni ba kiso to présente yo. Et salami na ba. Pharmacien congolais. Docteur Pichu Tonné. Yenye savant. Na biso bandeko ngai docteur Pichu Tondele naza pharmacien ya formation na suis formation na université à Kinshasa na faculté à pharmacie et puis na sali ba master na niveau ya université Marie Ngwabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro ressources et puis préparation ba cosmétique thérapeutique naturelle na sali ko œuvre dans laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire MMC spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti de la nzete na biso ya Congo. Qui est nion soro bozomona ara na CRMTA et subir ba essais toxicologiques et puis ba essais cliniques. Oyo ezo sa la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude et puis qui si on est dans la CRMTA, ils allent homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation de mise sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Qui si on est produire la CRMTA et puis qu'on peut m'amener à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça la mort de Bissot, dans le tradit thérapeute ou le naturothérapeute. Balobito pose na tele sali si fête au tier coli lelo partout dans le monde lobi na ngobasi au tier lelo na Paris lobi na kini basi au tier na Paris mut États-Unis au tier bon babi Emmanuel hein le sali si fête ya yemei Emmanuel au tier coli lelo lobi dozui to yeba Valeria Emmanuel sia oya linga ka vu de loin tinde langa na le sali si fête au tier lelo lobi nazui ayuna bana mokili mobima bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bobangati so monika agence fret ou eza ya fondation de celle-ci ya Emmanuel tabilo ko lelo lobi ozui ah Emmanuel quel miracle quel miskit dans la conscience photo pesio biso na so pour na fret na biso to kena markade na Statorus Emmanuel fondation de celle-ci fret to ke tu tiens biloko na biso wana tukuzwa yango nene tutseri yango nene pe tukukutila yango ndeko zana conscience ya fret fondation Emmanuel tia biloko na yoko na ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na Amerika ukuzwa na Amerika uti hier na France ukuzwa pe partout uti na Congo ekeyi na poto uti kuna ekuzwa makaka Emmanuel fondation de salis tanto yo sabino fondation po bango babanda na biso na fondation depuis kala ti lelo to komi wa immeuble azaka kawana na biso to yebino Emmanuel fondation fret offret kabilo kono wapi ko ti sakabilo ko wapi sa ngaba 2 ans 3 ans point koma olembi mais awa nde makambu ah bata ba nde to zo linga po makambu eke nde liboso o che bilo kono lelo o zwi nobi o che lelo o zwi lobi ngala komanda ki net na ngala lobi lelo na zwi yango na lati ah wi to zo musika te na France na rimarkade
bana château rouge va comme na zo le bela bana château rouge va comme na zo le bela bicho et ratakate frété biloko le mitu kalonde ngolingi frété yango biloko na yo frété ah frète a plus mbongo mke biloko ebele ah et ma mère a fondation lisa et si frète yonde makambi basse la mine ne kolobate ah après ce que nous avons fait, nous avons fait des choses. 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 Na pesa mwe loko. Na beta bersi double zeniti jamais na lobela. Kimia ya fami na nga bilo bele etala ngate. Bino ba pala pala kakako tuta tolo mawatro. Lobi na tani na ba television. Na moni. Mizise mongo ya mboka na miso. Ba dekore li susu. Oh akomi prince. Oh akomi chef koutimie. Namona ki batwe belé batondi wana namona ba musicien chrétien namoni na ba pasteur nego comprendre que na mboka na biso ba musicien chrétien belé succès là ba ce sont des aventuriers ah nego comprendre que ba musicien chrétien ne belé succès là bango baza ba aventuriers Mathieu Bonché obona nyoso to ko sala babiloko to to simba ba o nyoso o zo mona et c'est le côté succès, honneur, lokumu, et c'est mérité sur Panzam. Et pas bato mokilité, et c'est mérité sur Panzam. Ozomona, chance, bokonzi oyazui, et c'est ya province na bango, ya bato mounokwa mboka na bango, ya ekolo na bango, soke zalati ya Congo mobimba. Ah, ton nga ki to telema. Ah, ton nga ki to telema. Ma belen nga ki baluka. Ozolanda Bagolwa Boza la Kimia Bomi tungi samate Munoko supa kimite Munoko supa kimite Kene kimite Mutalika swa kimite Naloba kiboko pakata mbangu Soki ba moni ba unka ba vandi Mutu aningoko aninga take feri Aninga take ritie Na ebi siyo stade simbi Na ebi siyo stade wate simbi Na ebisi ostani ya wate simbi Prepare Nazo prepare na ekipi nangai Tala Mathieu Bonché Ngana za mutu mususu na mboko yu Na ebisi yo ngana za mutu mususu na mboko yu Na za mutu wako saka nilate Na miniti oto zolo baboye Ba banderol Ba bashe siye bandiko mata Batu bazo soutenir héritier na motema moko pona nini? Bazo tala ye na dimension ya vie sociale ya kovana na batu. Héritier wata goga ni moto na tembe kolandisa ma vie sociale na eninga kovana na batu na ninga ko se comporter. Na ebisi bana République ya Congo boye. Bana ba commune nyoso tous les 24 communes. Ozana makala. Ozana bumbu. Oza ona nansele maluku kimbanteke ngai moko mutu na autorisé bino na autorisé bino nyoso le 25 décembre biso nyoso na stade de Marti pona ko fêter fête ya Noël ngiama mobala mampata pe ko busa na te mutu nyoso sengeli o mema chapeau no ya Père Noël wana mododre ona sue pa ya goga nerite wata mutu na te ko busa na te Ola ta chapeau no ya Père Noël. Et puis nenge na zolo baboye. Baboti botinda bana. Mwana moko ko limwa te. Ah? Baboti botinda bana na bino na stadi. Mwana moko ko limwa te. Ba parents, ba responsable. Soki bo ye na stadi ya wata goga ni moto na tembe. Mutu ko kufa te. E bemba ta moko ko mona na te ko sala te. Po ezali kamoyo mutu nyoso asepeli nango abwakela ngo ba flair na ebisa kibino
faut faire très attention. Moutoazo soit qui si en live. Moutoazo soit bon en live à l'ingi l'okoumou. Et relia batu ebele. Hein? Moutoazo soit qui si en live. Batu ba vani bazo sangana. Naebi sara batu, faut faire très attention. Moutou nyon so, ceux qui a sali sacrifice na moussala na ye. Ba maïtake bokonzi. Hein? Moutou nyon so, ceux qui a sali sacrifice na moussala na ye. Ba maïtake bokonzi. Après baliwa ya batu. Bokonzi mati ya lisusu. Hein? Après baliwa ya batu. Bokonzi mati ya lisusu. Naebi saki bino. Bana na bino. Bakel lipa mantego fele. Hein? Naebi saki bino. Bana na bino bakel lipa mantego fele. Après qu'on kenne lipa mantego fele, ye wana ba matisse bokonzi. Faut faire très attention. Li kambunyo se zo le kana Congo. Oba marche politique. Botou na rangai. Hein? Oba marche politique botou na rangai. Ngana ebi ke marche e goli abatou. Ba makambunyo su ya ba concert ya mboka oyo. Soki bo moni concert mokwe sana mboka na biso. Botou na rangai. Ngana ebi ete moni concert oyo. Batu ba okufa. Na yeba kiango. Monsali anzamba kenago beze stadi. Asepeli pe na bokonzi wana. Baza ensemble. Balie batu na stadi. Batu ba kufi. Tolo bate. Vubla ka fek le jan. Nazo zela bino. Nazo zela bino. Bino lokola bo simba leta na maboko. Bino lokola bo simba magistratiri na maboko. Bo simba makamu nyoso ba avoka na maboko. Nazo zela bino. Boya ko kanga. Boya ko kanga batu ba vimba ba erni. Boya ko kanga batu ba vimba. Hein? Boya ko kanga. Mathieu Bonche. Na ebisi omoni onga na simbi. Eza bon zambe. Nzamba ebisi nga simba biloko yo. Bongo. O nyonso zo mon eza bon zambe. Bongo chapeau. Eza bon zambe. Eza bon zambe. Eza bon zambe. Bato bazo luka ba simba ba kisi. Na ebisi bino. Après 5 ans, musicien moka mune na mboka na biso okufa mabe. Ah? Na ebisu après 5 ans, musicien moka mboka na biso okufa mabe. Faut faire très attention. Babiloko na zoloba. Na ebisa ki obatu bako pakata mbangu. Na zo zela bino. Aidor na zo zela yo. Yaka lisusu. Yaka siko na bimi saba sekre na oye Afrique du Sud. E pi na yoko zala mwa na bitinde ya pede moko na Afrique du Sud. Na zo zela bino bo ya lisusu. Mutalika suboya lisusu. Munoko supu. So ya zui suspension te. Na robeta e demba swa makolo. A manke ba ikon. A manke ba to minene ya mboka na biso. Vous blaquez avec les gens. Allez, bo golo bo sepe la. Ba yini nanga ba luka ka nini. Ba golo bo zara kimia. Bo banga na binu e lo kote. Na zawana. Na panzi bango nyo so monite. Un contre sans, un contre tous. Yé, moutakala nan kolo. Mathieu Bonche. Si la biso a l'idée à kanda. Mes chers anan nengi mongwa li sekite ma. Mathieu Bonche, nengo zo mona nga ya wa. Te, togo la la pongite. Hein? Tant que nga naza togo la la pongite. Nozo la la pete yo emission na kata de sa ese. Oui, oui. Ba kontinde ba yebite ke nga ba zo luksa nga yi. Bo lukisa moutou. Nan nengi mabete. Bo tinda. Manda. Invitation. Na goya ko répondre. Na koya ko répondre à l'invitation. Botin d'invitation na koya ko répondre. Na tangi kombo mutute. Na zolo ba mai na zomona na mokili. Mate boshe. Ata pambola yo. Amen. Soko yo kili susu. Bana wana ya ba analyse ba bini. O ba yaka ko sala ba analyse na bango pola po na mutu moko. Benga ngai. Mutu acheli nga mbongo azate mena panzi bango. C'est-à-dire na zabo e Mate boshe. Na soki na yoki kaka bana wana ya analyse kanga bien kanga bien kanga partout bien soki na yoki bana wana ya analyse Ken Mbuta Aidor Alexis Wechi mwana nani oya zakaloka mwa timbe lokwa serie menzo kato timbe liye nani Mumbaya ata emission mutakala na kosala na kosala emission meme mutakala na kosala emission meme mutakala na kopanza bango. Omone ba panzani te. Ligoro do ake wapi. Ligoro do ake wapi. Muselekete nyamagoli ya te. Ha? Muselekete mwana wana ligoro do nyamagoli ya te. Na nga kina bimisa. Oye bike. Te.
Ba maman ba yebisa ngana tiana se. Ah? Ba maman ba yebisa ngana tiana se po. Mwana wana ici de bande de génie qui ne koena misu na biso. Ah? Mwana wana musereke te nyama ko liya te. Biloko musu na zo boya ko bimisa po. Na ko yako so ba problème na ba maman pamba. Merci beaucoup pasteur Lité Akanda, on est presque à la fin. Donc il est ce qu'on a page ya confirmation. Na yebi ke ba patron ba bimie belé mais to boka docteur Pichu Tondela. Docteur Pichu Tondela. Tondele. Docteur Pichu Tondele. Bakolo Meyamisin. Bakolo Meyamisin. Bango wana docteur Amayele. Bakolo Meyamisin. Ah! Pichuna Tondele. Pichuna Tondele. Pichuna Tondele. Ah! Aza madame. Madame. Madame Pichuna ngai na ebite. Fak pardon fona mela Meyamisin. Na ebi ke soki na meli Meyamisin. Na kosumba ba bande gobo limbisanga ye mi chope ko bimambala moko ah mi chope ko bimanga mbala moko ba mpe bazana ba kisa ba feblex sexuel ba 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 kwakara makamunyo kuna kana miemisine et pa ya pichu na tondele ah mama félicitations na musala kitoko musala continue bien tata pambola biso voilà merci beaucoup Pablo Kini ya mama poupette Kini mama poupette King tata pambola ye. Sauf que le boko kilo mais maman le quoi ça pembeni a bougé papa pour quelque chose et salama. Soirée pesant moko na Angola fait sa TikTok na DJ Gloire impeccable. Yoka. Angolais yoke la gangaï. Lelo na confirmé Angolais yoke la gangaï. Bina filo ça nous na problème ité. Bina filo ça nous na problème ité. Producteur ne mutaza na problème nanga na ebi ça qui est boyé. Ce qui a zo continuer ka musala ki producteur. Bandou le nenyo se bandou zaban piaka. Ah? Na ebi sa ki eboye. So ki azo continue ka moussala ki proditer. Bandou le nenyo se bandou zaban piaka. Bina file. Mwano ya ninyo akenda ki ya pembe wana. Asali ban piaka te. Bina file pa continue ban piaka. Yvana ngon bina file te. Ezande malediksyon na boga ki pa proditer. So ka bina file chande proditer abeti ba plein. Pona go l'action ete. Je suis très puissant. Maître ma bende ba chak ja ebi li kamboyo. Tous les amis des pasteurs l'été à Kanana Luanda. Faites à TikTok avec DJ Gloire. Faites à TikTok avec DJ Gloire. Bana Wenge. Staff Wenge. Staff Wenge. Boko tangane na autorisé bino. Mais pour na makama producteur wana staff Wenge. Moutoua kota te. Moutoua kende te. Pour na producteur wana. Akoko salir père spirituel na binote. Na ebisa ki bino bitoto. Na go sangisa nyonso. Pe boko kamo boko loba moutou ya outa wapi. Tata. Apambola biso. Merci beaucoup à Roi Bilamba Bambote Belé. Merci na mama Satou. Balinga Rabiso. Et dans la père Nabiso Mopata la Rabiso. Donc Yazala. Et merci à Jordan Mpoko. Yepata la Rabiso. Donc Willy Mobali à Maman Francis Siska. Allez la biso fort à Zagouloa. Mobali à Maman Francisca. Maman Francisca. Willy Mobali à Francisca na Portugal. Maman. Gaulois, ba Gaulois nyon so tata pambola bino. Je suis maintenant père spirituel ya ba Gaulois. Na bimi nanga na makamba ba wangila. Tata pambola biso. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. L'émission est dédiée par notre maître Serge Mundu à Otala Biso. Serge Mundu. Espoir ya bana tchangu bana masina maître Serge Mundu tata pambola yo. Voilà, on se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci à Kingston Sono les boss. Depuis Lyon à Otala Biso. Merci beaucoup à Berado Prince et Zamunda. Merci à Sandra Kazadi. Ya Sandra Kazadi, maman arrive à Londres. Bah merci Ebele. Et na bosanité Léa Dimbi, maman sociale aux Otala Biso. Trésor Bozo le manqué le plus cher. Nakata Suisse, Azota Labisso, et Nabosanité, Eric Philo, Kofi Philo, merci à Ange Mapesa, merci à Bibi Mapesa, Maboko Bank, Anita Apula, Mama Social, Oeza Matia Léopard, Bazota là. Bazota là, premier bébé, Makasi, Mathieu Bonche, Tata Pamola, yo, Naosa la descente, Monko Lobby, Ogoya ou accompagné Ngaï. Voilà. Merci. Merci beaucoup. On se retrouve la semaine prochaine. Merci beaucoup, à la prochaine. Bye.